Bote batata ba mama bilenge mibali pe basi balandila linaka la biso ya Echo de la CPK na Samuel TV pe na CBS. Kuna onzela masimi basimbi yango epai na maestro petit patriarche Mambi Samuel asise epai ya le roi de Kaputula de Kunayaya ndaza liwana vraiment nzamba za lokumu na pamboli nzambe po ete bozalaka ebele bosepelaka na linaka oyo ya Echo de la CPK. Mbote mbote epai na mafami kuna na Brikine papa Hervé pe mama Rose. Tozongi kuna onzela masine epai ya le roi de Kaputula de Kunayaya na maestro Basimbi loyembo ya liboso ya kopesa na ngo nzambe lokumu potokota na linaka pe malakisi ya lelo. Et c'est parti. Choca,
Yesu. Atuta choka, tuta fuata Bwana Yesu. Ozala ki ebele ya kosepela na loyembo oyo ya ndeko na biso Rino Vumbi na kolembate na kolembate na kolembate nazali kozonga ndenge bosenga kingai na mobuele ki o mobu ya sika to bandi na mateya o bolobakete papa Ijef Yankolo papa Samuel le patriarche Zongela Matea Itali eteni na zomi na bosengi na bino tozali kozongela Matea mana lisusu na ibiete text de base na biso eza na mokanda ya Malachi na chapitre 3 verset 7 kino verset 12 tolobaki ete eteni na zomi ezali biloko ya bato ya Nzambe Elekai na kati na biloko na biso. Eteni na zomi, ezali biloko ya bato ya Nzambe, elekani na kati na biloko na biso. Tango yo pesi Nzambe, dim. O pesi Nzambe eloko ata mokote. O zongi sinde biloko ya bato ya Nzambe epai na Nzambe. Biloko ya ngani epai na mokolo na yango. Yangwana dim eza biloko na Nzambe eza biloko na ngaite eza biloko na yote ezali biloko ya bato ya Nzambe tango yo pesi dim opesi Nzambe lokote ozongisi nde biloko ya Nzambe epai na Nzambe mokolo na yango otosi nde mobeko na Nzambe ozongisi nde biloko ya bato ya Nzambe tango yo pesi dim nazo zongela yango opesi Nzambe eloko ata mokote okamati nde biloko ya bato ya Nzambe ozongisi yango epai na Nzambe mokolo na yango dim eza eloko na yote eza biloko na bato na Nzambe tango ozali kopesa yango ozali kotosa mobeko na Nzambe oyo alobaki ete Bozonga epai na ngai bato batuni Nzambe tokozonga ndenge epai na yo watu zana kati na mokana na Malachi oyo komami
liboso na bino na chapitre 3 tozo tanga na verset 6 à 12 boza ko yoka ndenge nzamba zoloba toloba kete mbula oyo esengeli ndeko na ngai zonge pai na nzambe luka nzambe tango oyebike okutana na ye na nzaya na badim na yo nzamba zali ko reklame to zonge pai na ye ngai Ijef Yankolo le patriarche nazali ko senge pai na bino nazali ko bonde la bino na bolingo na nzambe to zonge pai na nzambe to tika koiba nzambe dim na ye tango yo pesi nzambe dim opesi nzambe eloko ata moko te s'il vous plaît yo kanga malam o restitué o zongi sine biloko yanga ni epai na mokolo na yango dim ezaka yo te onga na pesa ka dim na ngai epai na pasteur na biso epai na sango na ngai epai na potre na ngai na pesa ka dim na ngai dim eza eloko na yo te dim eza biloko na yo te o dim na nga na pesa ka na mona ke loko basala ka na yango te s'il vous plaît nazali ko bonde la yo na mai na miso nazali ko loba na motema nyoso na fungoli yango dim eza biloko na yo te dim eza eloko na ote nzambe azali koloba ete bozongi sa biloko na ngai boya na biloko na ngai osoka ndenge nzamba azaloba alobi boya kozongi sa biloko na ngai bongo dim koloba te keza yo mondimi malamu mokiso malamu esengeli ya pesa kandambo na zomi pwete zomi otozali ko pesa ezali kofungwela biso nzela ya mapamboli ezali kofunga biso nzela ya bolamu epai na nkolo ezali kokangola misana biso pe tozali komona bolamu ya bonzambe na maso ozali kosala na kati na bomoi na biso eza na bana toboti eza na kati na misana biso eza na kati na sante na biso tango tozali kozongisa biloko ya bato ya nzambe epai na nzambe nzambe azali kosepela yango wana lobaka ete ngai nazali Ijef Yankolo pona zali ko rappeler yo ba devoir na yo epai na nzambe zongisa dim na bato na nzambe to bandi 2022 yo za kolanda biso na CBS to na Samuel TV na YouTube oza kolanda biso na mikili ya poto to awa na Congo to na Congo Brazzaville ndeko tika koiba biloko na bato na nzambe dim eza biloko na ote tango yo pesi dim opesi nzambe loko te ozongisi nde biloko ya nzambe oyo elekanaki na kati na biloko na yo toka na malamu koloba te ke je donne ma dîme o dîme na nga na pesaka nazomona claire te mon frère ma soeur eza dîme na yo te tika langage wana ezali nde orgueil eza kosala yo yo oza nzambe te mpo dîme ezala ya yo eza biloko ya bato ya nzambe elekani na kati na biloko na yo elekani ndenge nini po yo na biloko boza bikelamu mpe biloko ya bato ya nzambe nzambe akopesa nga makasi akopesa nga mayele akopesa ngai tango akobatela ngai akobundela ngai bitumba nyonso nzambe wana azali na ngai elongo yende asala ete nazala oyo nazali lelo soki naza na kati na libala nazala posa nza kosala musala nazosala ba voyage nazomema mutuka nazomema tukutuku to moto to wewa na makasi na ngai te bobele na ngolu ya bolingo ya nzambe yango wana soki na pesi dime na pesi eloko te epai na nzambe nazongisi nde biloko angani epai na mokolo biloko wana qu'est-ce que la dîme la dîme c'est le dixième partie de Dieu qui passe dans nos revenus ce que nous remettons à Dieu oyoki otozali kozongisa epai na nzambe tango na pesi dime na pesi nzambe eloko ata moko te na beta tolo te na loba ngai papa Hervé ngai mama Rose na pesa ka dime na ngai dime eza yo te mwana ngai Hervé mwana ngai Rose dime eza eloko na yo te eza biloko ya bato ya nzambe elekani na kati na biloko na yo ndenge bosengaki ngai
ete na 2022 na zongela matea oyo yango nazali ko zongela ngo totea ka ngo na 2021 to zongela ngo bo senga ka yango surtout bande ko na biso ya Kinkole balela ki mingi matea oyo bande ko na biso azali na maluku bande ko azali na mekao tanto zali ki na bango kuna na mois d'octobre balobaki ete papa zongela su matea wana to lobaki ete na année prochaine année to bandi 2022 to za ko zongela Matéa, il y a dîme. Donc, Toloba était dîme. C'est la dixième partie hein, de nos revenus que nous payons au Seigneur, à l'Église ou à travers ses serviteurs. Et ça, il y a un nombre. Tant que dans la Bible, Mokanda y a nombre. Mokanda y a nombre. Nombre chapitre 18, verset 21. Nombre chapitre 18, verset 21. Nombre chapitre 18, verset 21. O komona keza biloko, toko pesa epai na basali na nzambe. Bango bako bonde la pona biso. Bango nde bazali na nguya. Bango nde bazali autorize. Pesa dim na sango na yo. Pesa dim na pasteur na yo. Pesa dim na potre na yo. Azala nganga na nzambe bapakola e mafuta. Nde moto azana droit ya koyamba dim na yo. Nde moto azana droit ya kopambola yo na dim oyo ko pesa ya bato ya nzambe ayebisa nzambe ete papa Hervé atosi mokano na nzambe fungole maninisi na lola mama Rose atosi mokano na nzambe aboyi ko bianga mazamu yibi ayeko zongisa biloko na yo epai na yo nkolo nzambe sepeli sa ye il faut prononcer les paroles de bénédiction likolo na yo nazali ko bondela bana nzambe nyoso zeko na biso quel que soit eyamba na yo dibe eza eloko na yo te eza biloko ya bato ya nzambe oto zongisaka na nzela eklesia to epai na basali na nzambe ndenge bible lobi totangi yango na mokana na malachi bomoni eza liboso na bino totangi pe na kati na mokana na nombre na chapitre 18 verset 21 kopesa yango epai na IGF eza lisumu te IGF akobondela po na yo eza na telefone eza bipai biso yo okopesa dime ena tango ozali kopesa eloko na zomi tikala koyeba ete opesi nzambe eloko ata moko te osali kaka devoir ya kozongisa biloko ya bato biloko ya ngani epai na mokolo na yango quel que soit nombre na yango bongo di mwana kopesa yango eza eteni ya zomi na kopesa ndakisa oyeza literatere osalaka musala bafutaka yo 10 000 francs congolais dim ezali combien bobele 1000 francs ya pamba yo tikali na 9 000 okolia okomela okopesa offrande okopesa omonto likabona mawa okosunga bato me okolongola 1000 francs eza ya bato ya nzambe okozongisa kango epai na kolo yangani biloko ya bato zongisa yango po oluka nzela ya kopambolama oluka nzela libala noyeke ne liboso oluka bafere noye tambola oluka ete makambo nyonso etelema ngwi pourquoi bablocage eza na vi na yo pourquoi fiançailles eza koumela pourquoi mariage eza na kati na yeke yeke mbutu mbutu makambo ebele po yo oyibaka biloko ya bato ya nzambe lelo komi kolela ete mosala esili balobi okende ozonga na ndako bakobianga yo obona boye nyonso na mpona nini oyibi mpe nzambe mingi oyibi mpe nzambe mingi na 2021 obandi mpe na 2022 oyo koyiba lisusu nzambe yo obangaka te mpona nini biloko ya noko obangaka yango ya tata mwasi na obangaka yango eh? Ya papa na obangaka yango biloko ya nzambe oza kolia yango na nko tikala koyeba ete na mokanda na nzambe fungola na mokanda na 1 Samuel 1 Samuel chapitre 2 1 Samuel chapitre 2 verset 30 verset 30 elobi nini nzambe na perikopo ya suka to eteni ya suka elobi ete nzambe akotosaka ba oyo batosaka ye pe nzambe azali koboya ba oyo pe baboyaka ye soki otosaka nzambe na kopesa eloko na zomi okomona bolamu na nzambe okomona lipamboli na nzambe kati na bana yo boti kati na misala na yo kati na bomoi na yo nzambe akobundela yo etumba nzambe akonore yo
poyo zali konore nzambe na nzela ya kopesa enda mona zomi lelo zolo ba ete baza koloka yo epai na famille bazwi nzela koloka yo pona nini poza moyibi oyiba kabiloko ya bato ya nzambe mobala bwaki yo na bana atiki na ndako akimi yo poyo iba ka nzambe nzamba ko iko permettre makambo ya makasi ekote la biso makambo ya makasi ekanga biso poto iba ka dim 2022 zonge pai na nzambe luka nzambe pesa dim na yo epai na sango na yo pesa dim na yo epai na pasteur na yo pesa dim na yo epai na évêque na yo pesa dim na yo epai na apôtre na yo pesa dim na yo epai na mosai na nzambe na yo apambola yo omona 2022 oyo omona ngolu ya nzambe omona makambo ya kitoko ya nzambe omona pe banzele kangolama nzela ya lufu ekangolama biloko bayibaka na lufu ezaka kaya yo bambiskado koyaka na buto ya kaka yo nde bakobotola mbongo mituna pe eske ngai na nzambe tozane na relation malamu alliance nanga na nzambe na nzela ya dim na tosaka yango to na tosaka yango te zonge pai na nzambe mbulu eza ya kozonge pai na nzambe ya koluka nzambe na nzela na badim na bien aimé. Tozana na ebandeli ya mbula. Luka nzambe na nzela ya badim na yo. Okomona bolamo na nzambe. Bato bapesa badim. Bazana ba témoignage ebele. Bana bango babala. Basoma mapango. Basoma mituka. Bazana santé ya kitoko. Nzamba bikisa ye. Nzamba bikisa bango. Nzamba sela bango makambo ya minene koleka. Po bato saka kopesa eteni na zomi. Mon frère, ma soeur. Kozala motema libanga te. Kozala motema nyoka te. Tika koiba biloko ya bato ya nzambe. Zongisa dimi ya bato ya nzambe. Okomona bolamu ya nzambe. Na kati na bomo inayo. Baeba pesa kadim. Balala kanzala te. Bakele lakate. Soki okoko simba ye. Osimine na kati na liso ya nzambe. Pesa kadim. Pesa kadim s'il vous plaît. Tika koiba nzambe. Ole maestro. Un peu de transition. Topema. Pour bande koba mela moi maté atolobi ya définition a dim otolobi te ezabiloko ya bato ya nzambe un peu de transition. Zoloba eteni ya mibale ki pe donner la dîme nani akoki ko pesa ndambo na zomi e ana liboso ezali boye mo Kristo nyoso azana mokumba mondimi nyoso mwana na nzambe nyoso azana mokumba ya ko pesa dîme ya bato ya nzambe ata même aza païen nazo préciser ata sambela kate akope sa dim to bandi premier parti tout chrétien tout enfant de dieu esengeli apesa dim na ye azala mo pagano akope sa dim na ye pope mazali kopema eza satana te Nzambe nda pesi epema wana. Musa azali kosala wana mabele oyo ezana nzambe moto akelaki yango. Nzambe azali kobatela ba Kristo pe ba pagano. Mama papa osambelaka ata osambelaka te ozana mokumba ya kopesa eteni na zomi.
Ah, papa patriarche Jeff Nankolo. Na ba pagano, baza bikela mona nzambe. Baza bikela mona nzambe. Baza li pe bana na nzambe. Nzambe pe ayebi bango. Po nzambe apeli saka moi, atani saka mwese na ye, na bato malamu pe bato mabe. Bible ne lobi yango ezangaite. Yangwana lobi ete, ozana droit ya kopesa dim na yo. Oza la politicien. Oza la président de la République. Oza la président de l'Assemblée nationale. Oza la président de l'Assemblée provinciale. Oza la président du Sénat. Oza la ministre. Oza la général. Oza la médecin. Oza la nani. Ewewa. Chauffeur à l'ikelele motokizi. Okope sa dim na yo. Motonyo soazana mokumba ya kope sa dim. Bota la bande korabiso ba américain. Na lobaka la fois passé, américain moko kachier, alongo la kadim nae, assemble la mabatiste aux États-Unis, alongo la kadim a kene kopesa n'église nae, a koma champion pe a koma multimilliardaire, un kachier. Bino pe ba kachier a Congo, bo pesa ka pe dim. Bino pe ba boxer ya Congo, bo pesa ka pe dim. Ba maître mécanicien, bo pesa ka pe dim. Yonde ko policier, ndeko soda, pesa ka pe dim. Mdeko DGRK, DGI, pesa ka pe dim. Ezali obligatoire. Ezali mokumba ya ko pesa biloko ya bato ya nzambe. Tant ozali ko boya ko pesa yango, yangana bozali ko mona boka okina mboka, boka okina misala, basalere bongakate, basalere matakate, pona nini? Biso ba kongole, tozali ko iba nzambe makasi. Prière est belle, mais copé ça dit mes problèmes. Copé ça dit mes problèmes. Et pas une ba congolais. Osa l'enseignant, pé ça dit. Na niveau à université, na niveau à humanité au secondaire, na niveau à primaire, pé ça capé dit. Yo po ya kana bilocoste, pé ça capé dit. Et ba lozo tamo bilocosona, eza koko na binoté, nzambe na sala. Combien de conteneurs ebunga na boma ebunga na pointe noire ebunga na matadi na kota ya leji ana ebunga ba mona ka yangote menzamba permettre yo oyo teki mituka oyo teka ba télévision ba congélateur biloko ebele bele e komi tanga ko pesa dim okanisi nganda okanisi bonaboye keba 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 ata oteka ka makala oke ko soma ona ba Congo oke ko soma ona plateau de Bateke. Dimi ya nzambe zali wana. Nzambe zali kobate la yo. Osa l'aksidante. Oteka kama nyoko. Oteka kamai. Eloko nyoso zali kosala. Na motoki na yo. Dimi ya nzambe. S'il vous plaît. Eza na kati wana. Tokani. Kasi dimi ni ntokope sepai na nzambe. Poto tangi kategori ya bato nyoso awa. Ndeko. Na kope sa nzambe dimi. Oyo ekoya na nzela ya malamu. Nzela ya propre, nzela ya mbindote, nzela ya salite te, nalobi boye, nasala kamusala, naza soda, ministère de la défense futa ngai mbongo, $100, na pesi exemple, ngai papa soda, dimi ya nzambe, eza $10, ngai papa soda, na $90, to $90, nde na kosala programme na ngai, nasala kamusala, naza policier, ministère intérieur, et foutre ngai nazana dim nangana kolongola na mbongo nazaka salaire nangai na sala kana DGRK na DGI nazaka membre sécurité en herbe et na boye l'état foutre ngai na nzela mbongo ya propre nde na kolongola dim na kofuta dim e pai na nzambe tokani eh oh est-ce que basi ya ndumba bako pesa dim oui bako pesa pe dim mwasi ya ndumba na lamba ka pe malewa. Na male wana mbongo adime zali. Kasi mbongo ya salite, bako pesa ngo dime pa ina nzambe te. Na mokana na Malachi, chapitre 1, chapitre 2, tanga ngo mobimba. Nzamba zolo baboye. Nana kwa hiko pesa pa ina guverner na ye, ngombe aliso ya kufa, ngombe aloboko moko, azalite. Ko pesa iteni ya zomi, na nzela ya malamu. Oteka kabangi, oteka ka gene, oteka ka ba whisky, biloko ko langwisa bato, dimi ya nzambe za na kati wana te.
obimaka okende ko sala musala ya butu ko tambala ba boulevard ko telema na ba magasin bona boyeje coûte moins cher mbongo ko uta na nzela ya mbindo eza kuna na boulevard tomba na okende ko loka ba mesa ba tukuna dim ya nzambe za kati wana te pesa nzambe dim na nzela ya propre toza clair ozala kanganga kisi o papa et chef na kololo bakete biso nyoso na mbongo ya bonganga kisi oza kolia bato mbongo na escroquerie dimi ya nzambe eza kuna te yo policier ozo kende ko kongola ba mbongo ezanga tina o taxe environnement ba lobio oyo koma kana biro eza mususu oyo tika na poche no eza ebele papa policier oza muyibi ko pesa mbongo wana na dimi te ba parking pirate ba pensio ofuti saka to ba taxe à stationnement au sala pe ayo pe parallèle mbongo a 10 mesan na kati wana te hein mbongo a 10 mesan na kati wana te te sa pe bande ko biso ba soda o ba cha ba parking na aéroport ba futa ba bino mbongo kuna mbongo ya 10 mesan ba mbongo wana te wana za mbongo ya masumu ba parking ya 3000 RVA na ba parking oyo koti saka ba taxpayer à l'état ba futa kabiso na fin du mois kuna mbongo eza ya propriété ba parking wana ozoteka na ba wenze ba taxe ya lokuta na lobina yo boye papa komanda ya wenze ya gambela ya matete ya liberté bipai na bipai pesa dim na salaire mais mbongo ya lokuta ozali ko rançonner population dim ya nkolo eza kuna te papa motard papa roulage motoza na mikanda na nyonso grand complet il faut boucler le kuta otokene na biro okene ko futa boye na boye bokomi na nzela biro bokomi te négociation komi na nzela apesio mbongo mbongo wana ya masumu lesa mwasi na yo na bana na yo dimi ya nzambe kuna ikel ve ezate toza la claire yoza médecin oza infirmier olongola kabasi zemi bana ya bato ba zemi oza assassin okoy ko pesa dim na mbongo wana te mais oba futa ko na ministère ya santé longola dim ya nkolo pesa mbongo nyoso ya masumu dim ya nzambe zali kuna te toza la claire opona lobina ba pagano mupagano pa sala ka musala ba futa ka epe mbongo hein ba futa ka mbongo pesa mbongo ya propre nzamba ko sepela na yango mbongo anzela ya masumu nzamba ni makaya ngote to banga nzambe to tambo na bobangi nzambe nde to komona mapamboli na nkolo likolo na biso bandeko batali ba Samuela TV na YouTube pe CBS nzamba leka na kopambola bino yango na bandeko tozali koyebisa soko za na dim na yo numero ezali wana ya Mpesa Airtel Money ezali wana tinda dim na yo epai na IGF ya nkolo ekokoma tika koyiba nzambe lukama pamboli mpona yo mpona libota na yo pe mpona bomoi na yo biloko ye etuli bando yaki nango na Dubai bando oteki nango na Poto bando oteki nango na Congo Central pe na plateau na Bandundu ezotula mpona nini po yo yibaka nzambe mekanga esoko komona te na kofungola malinisi na lola na texto totangi oya Malachi okomona bolamu na nzambe libala no ezo ningana po yona mwasi na mobali miyibi bolia kadimi ya bato ya nzambe bopesa kadimi te yangwana nzamba zo chabino mbutu mbutu chimvundu na kati na libala bozongi saka dimi ya nzambe soki ekoti wana bosekiti na matoi soki krize ekoti mobulu ekoti na kati na libala mama na ngai mama futa dimi ya bato ya nzambe papa okomona bolamu na nzambe kimie kokota na kati na libala esengo kokota na kati na libala boya yo bana kaka ba zero na ekole le cheke wo pona nini papa na mama miyibi baliaka dimi ya bana ya dimi ya bato ya nzambe batuni mwana 1 plus 1 egal 14 14 ya koko neto ya noko na e porte egal 2 nyoso wana po bana basiwa koti na esprit ya muyibi ya dimi ya baboti na bango nzamba bloke banze ya na bango
S'il vous plaît, botika ko bengana ba démon bazate, bino boza ba miibo boza ko iba nzambe. Zongisa yango, tinda yango awa, toko bonde la pona yo, nzamba ko fungola nzela, nzamba ko lakisa bolamu na ye, pe nzamba ko sepelisa yo, okomona loboko na nzambe, na kati na misala na yo. Nzamba sunga bino, bozalaki ebele ya kolanda IGF ya nkolo le patriarche, likamona motote, ifona yibisa bino verite, po bo kangolama. Na makambo ya malam 2022 mbula ya ngolu ya koluka nzambe ya koluzonge pai na nzambe nzamba mona bino pa sepeli sabino toko sili sabongote nzambe azala bino elongo nazali kotondo bande konyoso oyo babondisa kingai na tango ya matanga mwana na ngai ona bungisaki nzamba sepeli sabino bobondela kipona libota na ngai nzamba mona bino basali ya nzambe bana nzambe. Merci beaucoup. Ngai pena kobosa na binote. Bocha biso kana mabondeli kubungisa mwana mobali mokolo boye ezali likamona li sekite. Nzambe moto apesaki ye moto azu lokumu ezonge pai nae. Na tondi bino botondi bino bato nyonso boyaki kobondisa biso na matanga nzamba mona bino pe sepelisa bino. Nazali kotondo pe papa Hervé, mama Rose, ma famille place bozali na kosunga biso botika ki biso te nzambe. Amona bino, apambo la bino, apesa bino kimia. Bandimia sepeka anunga, epaito zaliko kamba, nzamba mona bino, pobotika kibisote. Nzamba sepelisa bino, aza bino elongo, merci beaucoup, kolatika binote, boza ebele, kola mona bino. Nazaliko yebisa, bandeko, ete semen de la mission, ya sepeka kala mingi teko banda. Mikande si etindami, papa pasteur tika moninga ya kosala semaine de la mission ko kangela ete eza paroisse na ote eza paroisse ya communauté peyo pe pasteur batindi okuna sala musala biloko ekoma département pona bandeko za na intérieur bino pe ba diacre misolana ya mission ekome kozala malamu mingi nzamba ko sepel sabino na tondi mama reverend Albertine oyo alati sibiso mbula sika Revena Arbetine, nzamba pambola yo. Tambo za kolati sa IGF boye. Azo bi mape elenge ki mobange pe zo kima. Eza li pamboli. Nzamba sepeli sabino. Na toni bino botondi. Bozala ka ebele. Bakoral. Bobo sanate. Nzamba pambola. Pase Arthur Lobota. O azu dezye manda na sepeka kinkole. Nzamba sepeli saye. Vraiment. Topesi. Bande konabiso ya sepeka kindele. Mbote ya matanga. Pona liwa ya papa ancien Kafwabora moli mone pe mana kimia nzamba za sinod na biso a kin centre kin est kin ouest bipai na bipai mbote pai na bakambi na staff mbula ya sika makambo ya sika nzamba mona bino ase pelisa bino na tondi botondi epai na petit patriarche mambisa mwela ye asimba ki kamera de kuna yaya le roi de Kaputula. Assistance na ekuna toujours en Kaputula numéro 47 alibina kocha 47 b na mbula oyo nzamba sepelisa mama Christine Mwambui na bana nyoso mama Angelique na papa Chambui Mukendi bango nyoso papa Paserogi ah mama Jeanette na bana nyoso nzamba sepelisa bino boza ebele ah bachupula ba Mary bino nyoso wana nzamba sepelisa bino kimia ya mokonzi ezale pai na bino tokutani kaka Mikolo kwa liboso, IGF na Nkolo, Tinda Dim, Ekokoma, merci, Nkolo, apambola bino, ciao.